Tandi ya Congo Live Television na bisika bozola na biso tolobi boye elamu kolanda nouveau numéro na biso ya lelo ya mardi 12 mars 2024 depuis la ville de Goma. Tolobi matondo mingi na baye oyo balanda ka biso au quotidien. Voici donc invité na biso du jour monsieur Gilio Ibrahim ndeko de père et de mère et Sali Mikolo Bele. Tout ça qui n'a été, mais les autres honneurs et à Koyamba et sur la Congo Live Télévision. Des pères et des mères, des Gonabiso, voyez et là, mon coupé bonjour encore une fois. Merci beaucoup et bonjour, Ndeko David. Bonjour, Nabalandi Nyoso et à Congo Live TV. Bonjour, Nabana Mboka Nyoso, ba Congolais, des pères et des mères, partout au monde, au Bami Retouvé, Topesi Bino Mbote Mingi, Yabino Ndeko. Oya mesanisa bino kopesa bino ba news ba info ba information ya sir na kati ya terrain ye oyo ndeko mugeni Ibrahim et Julio de père et de mère mikolo yebisa biso toka ko bando pe la bonne santé de l'eau les andeni santé komi moi bien santé komi bien wana eza ba menace ya Karuo ya Kagame Kagame azo lukabiso na sans nyoso po asili sabiso bato oyo toti akaena poasa atindi bato ba pesa biso ba poazo me akolonga te Kagame okolonga te na minute oyo nazo ebisa bino to meli deja bokoko sante komi pepele mais na makasi oyo bozalaka na ngo ya kobene la Kagame ya kufinga Kagame ya kuagrese Kagame To finga kakagame te, to detaya kande kagame, to detaya kabizaleli ya kagame. Biso neti to zana goma awa, to yebi kagame mobimba na e nyoso. Po to lala kana bandeko na e, to lamuka kana bango, to tanga kana bango, to lia kana bango plas moko. C'est-à-dire, mutu oya maîtrise bango bien, eza biso bato ya est. To maîtriser bien yangonde to sengi nano mokonzi ya mboka excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to sengi na mon général Auguste Kabuya mona bute premier ministre ezo revenir na IDPS ba confier mwana est Jacquemain Shabani ba confier ye po ye ayebi bango Attends que moi namboka ayebi bango a maîtriser bango bien. A kokyo za la parmi ya solution ya insécurité à est. Oh. On a ebisio. To banda masolo ya sécurité à l'est de la République to komela kuna MP après mais to banda nanu masango oyo ya kati ya mboka. Avant nanto kende to décrire ba situation zo le kila ba sije nyoso lelo. Ce singeli to loba. Est-ce qu'on peut vraiment estimer que to rejoint résultat pa ya FARDC? Mais résultat est ça. Ndeko David, résultat est ça. On a ebisa tikelanga tant le lona sosola. Na yebisa balandi ya Congo Live TV. Gere oyo ezana ba aspect boni. Balandi nyoso ya Congo Live TV. Oyo bokokio koi bokokio yeba ke gere na biso ya est. Ezana trois aspects. Aspect militaire, aspect diplomatique et aspect économique. Mwana mboka excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tango akotaki na pouvoir a comprendra ki ke guerre eza guerre ya république, guerre ya mboka na ye eza sur trois aspects. Kagame na bandeko na ye Naba partenaire nae occidental na États-Unis ba comprendra ki ke soki ba landi RDC na guerre militaire RDC na mokonzi ya mboka komi bimisate pona nini mapinga ma ekolo FRDC ezalaka deja infiltré Renseignement militaire, renseignement civil infiltré, voire même na ba taximène infiltré. C'est-à-dire couche nyoso ya population congolaise ezalaki infiltré.
Yangonde mokonzi wa mboka Excellence Félix Tshisekedi a comprendre que non nakoki komema Paul Kagame na guerre militaire nanute tant esengeli nanute a memi Kagame na guerre diplomatique, guerre économique. Guerre économique mwanga chuchu akangami, guerre diplomatique yango bafui bato nyoso bazo mona bafui yango ba lever embargo ba accord kili kili ba accord militaire kili kili na barise ba ba chinois ba turque voire même na Qatar azo beta Hitler Paul Kagame azo beta na guerre diplomatique ndenge sengeli azo beta Hitler Paul Kagame na guerre économique ndenge sengeli biso bato oto za na Goma tozo mona neti ba voisin kuna na ngambo bazo waya waya koya koluka misala na kati ya Goma oyo yango nde tozo ebisa na ngina bima mwa muke na sije balandi nyoso ya Congo Live TV bo pesa batwana isu misala te nga na pe nga wabino na pesa bango musala na zwama Kagame betanga football guerre économique wana elanda bango comme ça bazwa mayele zela toke ne bangote bo pesa bango musala Kagame beto football to pesa bango misala ndako Kagame utilise bango ba babetinga football. Ah, football. Vas-y, continue alors. Ozoka, nde yango nazo ebisa bango ke nazo ebisa molandi nyoso ya Congo Live TV batuana soki bayeko senga musala kopesa bango te. De façon que bazala révolté babengana Kagame na pouvoir comme ça bundeko ekozonga. Ya biso na bango. Problème ezande Kagame. Bengana Kagame, yo Rwanda uzana diaspora uza wapi? Satomboka bimana barabara Bengana Kagame. Boza na mboka na bino, pona nini kwa kosala refuge na RDC? Na mutu moko ndia tie bino, panzi likolo. Bo Bengana ye, boza la batu. Biso to Bengana Mobutu, to Bengana Mandevu. Mandevu to Bengana ye. Me bino pe bo Bengana mutu anati. Bo bengana mutuana tozongi na sije yangonde aujourd'hui est-ce qu'on peut espérer un résultat escompté na FRDC yangonde nazo sosola yangonde nazo sosola ndeko David naipsa ki otikelanga tant po batu matoye se kangami FRDC il faut balandibo e bake gereza sur trois aspects. Sur trois wana, deux aspects tozo beta. Guerre économique tozo gagné. Guerre diplomatique tozo gagné. Guerre militaire. Voilà. Moi kokoso eza po nanini ba infiltration. Infiltration oyo mundele na régime passé. Etiela biso. Ba twana tato su tozo sala na bango na nyo sacré motema mabe. Nazalaka na mote mali kundu na bango. Bateka Congo batuana. Mixage et brassage. Au-delà de ça, revenons un peu. Neko David. Zela, tike langa tan Neko David. Tike po ba question yo. Aspect militaire. Tike po Neko David. Olingito gagne guerre sur l'aspect militaire ndengeni. Renseignement de guerre. Même pas deux mois, bauti ko kangare doke awa ya ville à Goma. Très très 23. Même pas quatre jours, bauti ko kanga les élites du peuple, les soi-disant députés provinciaux, M23. Ba généraux, toza na bango awa, na tia bango déjà keba, ba mibi misa, ba zo yo kate, mais émission mosusu na ko pesa kombo na bango. Il y a des colonels. Ba colonel, ba généraux, ba zo tonga banda ko na centre-ville awa. Ba immeuble. Soki omoni mutuka ya cher.
c'est pour les généraux. Ozomona. Et ba école ya chère ya ville awa. Soko ke kotalo kotala bana ba colonel bana ba généraux de batanga. Soki omoni mwasi aleki na ba bijoux kingo nyoso etondi soki otali bien mwasi ya généraux mbongo nyoso na ba utakana ngo wapi ba traître tombe tamasolo sur sujet bitumbi bitumbi tombe ruindi tombe axe nyoso wana itombe ekwei ekwei sa bitumba ekwei sa komba ekwei sa affrontement FRDC zawana et sur ça vous voulez toujours nous faire croire que il faut tout espérer na FRDC na situation wana na bon ekwei na kati ya FRDC boni ekwei akinanu sa bitumba wana na na kati ya FRDC il y a des congolais des pères et des mères non ba benga kinga na suis ba message ba lobby de père et de mère to sali repli stratégique na Kanyabayonga mais avec mission ya ba traître wana to lokota bango et puis to kosala front na minute on azo ebisao na minute on azo ebison de ko David Basuko yango ezo le kalikolo. Bazo chauffer. M23 za na chance te. Basuko y ba drone. Lokuta. Wana sangwa munguna. Si yango eleki. Ba hélicoptère. Daire koutu. Munguna kosa biso na ba utidato. Oh, bazana missile solaire. Lokuta. Frappe. Bazana borote. To sali ka. Ndeko David to sali renseignement boro ezate mungu nazo kosa lobby bakobetama pe lere bakobetama ekozala frappe bona zo interpeller conscience ya ba généraux les officiers de père et de mère nazo interpeller conscience na bango ke boza na mboka mosusu te a part RDC tika bao ana ba officier de mixage et brassage ba li ambongo a munguna même ba ebake mabele oyo ya bakoko konyata kabango bakokufaka ya général et axe ruindi ba mama na biso général et axe ruindi o anaza de père et de mère mboka neke ba nga ba simbi sa touche mboka neke ba linga ki ba papa Wane zala ki pla po ba simbi sa de père et de mère wana touche. Toyebi. Na minute na zo ebisao confiance ya chef eza na maboko na ye. Ah. Et azo réorganiser. Azo re to perdre bataille mais to perdre guerre ta. To perdre bataille. Mais to perdre guerre ta. Bataille ndé to perdre. Bondi matesi nani ande kunanga ibra bondi mate bwendeni tondi manini mboka ikei mboka nini zelana pesa o reflection moko zelana pesa o reflection moko monguna za awa moins de 15 km na Goma ndenge nina kei Kanyabayonga tiki Goma il n'avait pas les plats de prendre Goma merci beaucoup objectif na c'est que a changé objectif mais biso to yebaka objectif na ezalaka nini objectif na ezalaka azwa Goma ba imposer président de la république et dialogue d'après yo depuis histoire ya rébellion nyoso o esalema na RDC aussi oyoka monguna nyati grand nord monguna neti azawa na ebike kuna nzube Oh. Ntube Grand Nord Ntube Okanisa okende api Na yene tia zana ebi kia kukio nyata Kanyabayonga te Po nyata nanu te Peso kia nyati ya ziki Ozo bangisa mungula Nazo bangisa ete Na ebi siyo nazo zongisa ona histoire Nazo zongisa ona histoire Depuis Kagame a banda rébellion côté ana Simbate David. Tunaye okotuna ndenga. Nzube. Football. Soki a meki anyati football. Masolo Monisco ezawana esali Springbok pour que mboka ekendete awa ba installer opération Springbok goma ekendete mais au-delà de ça ba ye wala kaka na kati ya ruindi ba observer yo
na vidéo wana masolo wana yo tala kya mondengeli. Conclusion no izani. En fait, moi je suis bande ko na biso monisco. En fait, na question wana na zomi réservé. Na sans nini. Monisco azaneti mopaya. Monisco azaneti mopaya na kati ya Congo. Mais l'air à moni ba traître les officiers nationaux ana ba bandi ko zonga. Babandi otika. Monisco a obunda ndenge. Toningato condamné Monisco au cas où FRDC nano e bundaki Monisco et aide bangote. Même Bible lobi salisa po basalisa yo. Yo mi salisite. Oningi basalisa yo. Ndako na eziki yo ana uza na ngambo na bute ya primus ozo mela. Et puis au lingi voisin d'aya kozi misela onda yo banda nano et puis voisin aya ko aide yo na banzi o comprendre bitumba leste de la république est ce que kosila e kosila mais eso sila o monte que eso sila kagame o zwa frappe ndengo lobi kagame bo kagame andimi lelo akuta na kisekete andimi Andimi. C'est-à-dire Andimi va préalable à chef. Bon, il y a personne à la population. Deko David, oyoka ki communiqué à Union africaine te. Union africaine pesi communiqué lobi été. Ça dès que esala mbangu et kitisa bibundeli na bango. Po basili sana na monguna. Libela na libela munguna nyoko li peuple congolais. Yo kanisi communiquer na Kagame yo kakite. O kanisi communiquer na Kagame yo kakite. Kagame yo kaki a sentir abi Luanda. Asa obligé. Ba condition ezani po bakuta. Condition po bakuta. Troupe rwandais M23 cantonnement. Wana bidumbensili déjà. Eso Kagame ndoi. Frappe, azui frappe. Objectif Eza, Kagame, Abima. C'est ça l'objectif, na pouvoir. C'est ça notre objectif, peuple congolais, population congolaise. Kagame, Tobimisa, Kagame, na pouvoir à Rwanda. Mais, bah, non, c'est qu'à la mingité, que Kagame, a zappé candidat en juillet 2025. Pour la 7 ans, il y a un mandat de sous. Bah, on sait que Kagame est un candidat de sous. Douana est une affaire politique. Au Etali, Rwanda. Nabiso Tozo, ça la politique internationale. Au Etali, sous-région. Nakatia, sous-région. Biso, ba gêne, ya sous-région, y compris la jeunesse rwandaise. Bazana COP, to bimisa Kagame, to installé un outou congolais, wana. De copé angwana. Ya Kagame sili. Mais ya Kagame sili. Kagame asi azesu na copé te. Azo benda bona na ya. Kagame azo kende Qatar babite. Ake Arabie Saoudite te. Ake koto Turki te. Wana déclin. Continue. Déclin. Wana déclin. Mais ya kolobeza nini avato suka ndeko jilio. Masolo ezeki na parti à RDC malobezo sale mayako pese espoir que milo ekosima. Mais la réalité des choses nous montre autre chose que autre zoyoka. Ba M23 bazo avancer dans les Mutjuru. Dans les Masisi et semble que ici là toyoka kutu bitume sale mayako na Masisi te. So ki ici là ndenge nini, so ki sale mandenge nini to ebite. Mais bazo récupérer ba mboka dans les Mutjuru. Pourquoi ils sont forts un peu dans les routures? Ils semblent être forts dans les routures. J'utilise bien le français. Ils semblent être forts dans les routures. Mais dans les massissi, c'est le coup de ma casse. Au moni nini, Ndeko David, bitumba nabiso awa na est. Nga en tant qu'habitant, ya est et la république de mon pays. Na ebisio bien, je maîtrise bien. La géographie de ma province. Omoni, ce qui monguna zomi pese susu na masisi te, po masisi eza loin na frontière.
Ozomona, nde monguna ekomi concentré na Rutshuru. Po na Rutshuru eza près na frontière ya Uganda, frontière ya Rwanda. Frappe muke akoti Uganda to Rwanda. Yango nde nazoe bisa oke. Objectif ya monguna ezalaka Rutshuru te. Lelo abandio kende, abandio tala kanyabayonga. Kanyabayonga ni nde zalaka. Anana. Eske ako esploate anana? Atiki turmaline kotoyo, coltan, kasiterite, manganese, orflame, atiki ango kotoyo na masisi abandio landa anana. Wana deklente. Ako somba minisyo na anana? Ma ekolo. Na pesibino ba oyo ya de père et de mère na pesibino coup de chapeau on ne peut pas ignorer votre détermination boza na soutien total ya kobandana nonanga Ibrahim Mugeni de père et de mère boza na soutien nangai boza na soutien ba combattants nyoso ya IDPS ya Nord Kivu boza na soutien ya jeunesse nyoso ya Nord Kivu ezo soutenir bino mais ba oyo les généraux les officiers là pro Kagame pro M23 bokeba nazana liste na bino boka mwate na emission songolo moko boye na ya na liste na bino na poata bino comme ça ba congolais oyo ba kufa soki ba monaka soki ba yokaka ba congolais oyo baza vivant bango nyoso ba e ba bino nde bozo bomisa population congolaise. Merci beaucoup. Na pesi message na M23 Kagame azo bomisa bino boza la ba rwandais boza ba congolais oyo baza sima na bango Kagame azo bomisa bino pamba bo déposer armes avant FRDC et répliquer po moto autre biso to somona ngo na Goma awa bibundeli auto to somona na Goma awa Rwanda Uganda eko résister te Kagame ko kima États-Unis bino nde boko kufa awa botika chance za nano cantonnement bo déposer armes bo mi cantonné na message oyo na kokio pesa na ba congolais nyoso de père et de mère motema na bino ezala pio bo mela maya pio victoire eutaka musika mais ennemi Kagame to sito kangie singa azo sala po mi bimisa mais ako mi bimisa te victoire ezaya biso po biso toza na vérité na victoire ezalaka toujours na vérité jamais to enviaka Rwanda Rwanda kaka nde enviaka RDC na bomengo na biso c'est-à-dire conscience ka caprice de conscience victoire elonga eza côté na biso ndeko Julio Kabela kasi numéro na yo po tosuka na émission na biso moto nyoso congolais de père et de mère oyo alingi a lukanga na WhatsApp na numéro plus 243 97 27 144 79 congolais traître kobengangate continue la message te Kagame M23 continue la message te po ataso ki o proposer ngam combien de millions je ne peux jamais vendu mon pays, je ne peux jamais trahir mon pays. Il y a un souka, il y a un message na biso ya lelo, il y a un souka, il y a une émission na biso ya lelo, il y a un ndeko Mugeni, Ibrahim Julio, Tolobi Matondo Mingi na Zalaki, Yusufu Kibingi na David, Tolobi Matondo Mingi ndeko Langa Julio, à la prochaine pour un nouveau numéro. Merci beaucoup ndeko David.